Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout na monde entier. Jerry Cometox 207 de la presse. Yeyo aye lisusu na numéro ya sika oyo na mesana toujours kosalela bino mosala à travers chaîne na bino Congo Check Check TV ya ye moko le boss Sibu Mutombo, bambote ebele le boss. Et puis napesi mbote makasi na Meti Tima na réalisation pe caméra na sima caméra, vraiment napesi yo bambote ebele. Napesi pesi mbote ebele na ba vrai vrai na ngai, bokota kota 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 po masolo ya kitoko ebandi, masolo ya elenge ebandi epai mosusu te, kaka na chaîne oyo Congo Check Check TV. Alors lelo Jerry Kobetox naza na plateau na ngai, naza na ya Gauthier Business, naza na Neftali Ndaya oyo bato oyo bomesani déjà kozwa bango na chaîne oyo par rapport ya basujet tosalaka. Vraiment mikolo oyo eza ya koyinda mabe, Zaire eza ya kopela, likambo bolingo bolingo mbutu mbutu 2018 oyo poto Kinshasa mabala ezoningana makasi. Mais lelo toza na sujet moko lelo vraiment ezosala pasi par rapport à sujet oyo tozotuna mpe motuna: baparent bobotaka biso, est ce que botalaka ozopesa mwana na yo epai ya nani? Ntango tozoloba mwana, cela veut dire mwana na yo ya mwasi ozopesa ye nani abala ye. Est ce que otali ye malamu, oyebi vie na ye, to opesi ye kaka mpo na quartier mwana ye ntel abalaki, tika nga mpe nabalisa mwana na ngai? Lokola concurrence ekoma na baquartier, numéro 5 babalisaki, ah, biso mpe numéro 6 il faut tobalisa. On dirait c'est comme si mpe ekoma bao bakufelaki matanga na bango ezalaki danger, biso mpe tokokufela matanga na biso ekozala danger. Concurrence oyo somo na poto mpe nayebi ke ese ekota nango mama na concurrence. Mais lelo tozo lobela lisolo ya ndeko na biso ya mwasi abalaki, après mariage na ye ya minene ekomeli ye, ya minene oyo ekomeli ye ya makasi. Mwana mwasi azolela, azoyeba te asala nini. Bino mpe basali na Nzambe, ntango couple moko eye mpa na bino, ti bosalaka makambo tu ya libala wana, bolatisa bango alliance, est-ce botunaka mpe molimo? Nde tokoyeba yango na plateau oyo. Bonjour ya Gauthier Business. Ouais, bonjour Kobe ya Géri 207, ozoningisa mpena Zaire, Zaire pene ningani, flambeau pene etelemi, donc ekita lisusu te. Ko napesi mbote na bandeko balandi ya chaîne na biso Check Check ya boss leader ya pembe Sibu Mutombo. Merci mpo bozondima biso na mabota na bino, merci mpo bozoyamba biso avec amour na bandako na bino, merci mpo bozoréagir na oyo biso tozoloba awa. Esika tozobongoloba malamu te, ndenge ndeko alobaka, bozosupporte et puis bozopesa biso baorientation, bama bozobenga mpe mpo boloba na biso de quoi ndenge nini tokoki kopesa bamasolo, basujet mosusu ezotepa na bino. Donc bozala bien, bo Nzambe azala na bino quoi. Voilà, merci beaucoup Neftali Ndaya, boni? Kimi ezali, nasepeli mingi na ndenge obengisi nga lelo na émission na yo. En tout cas merci beaucoup. Et puis oui, en forme. Et puis napesi mbote na bato nyonso to bazolanda biso. Tozalaka elongo, tolanda oyo ndeko azoloba sikoyo, toréagir, esala bien na bamessage, na baappel, eza vraiment bien makasi. Voilà, très bien. Alors problème eza ya monene makasi. Mwana mwasi, baboti na ye bazwelaki ye ndenge ezalaka ya Gautier, mabala ekoma kosalama ya bacope. Mwana mwasi bazweli ye cope, lelo ekoma Nadia bazalaka bacamarade na Neftali. Mwana ya Neftali alingi abala Neftali, akoloba kaka bala mwana camarade na ngai. Mais yo oyebi Nadia, mais oyebi mwana na ye te. Tozobalisa bana na banani? Donc mama moko abalisaki, mama moko na papa moko babalisaki mwana bango pa camarade, pa mwana camarade na bango. E basali libala, makambo nyonso elekaki kitoko. E mwasi akoti na ndako, un mois plus tard mwasi aye komona ya minene. Ya minene yango eza nini? Mobali aza moto ya baloge. Mobali aza mama na Sorodiongo. Donc suka na Sorodiongo ya makasi moko oyo mwana azokoka kosupporte te eloko amonaki. Mwasi alalaki na mobali ne na mbetu, alamuki mpo akende kopise, akende kose soulager. Le temps akende kose soulager boye, alamuka boye na mbetu, asutuki aza ye moko na mbetu. Lokola bazalaka na ndako ya likolo, toilette mpe eza nango mpe kaka likolo wana. Mwasi akoti toilette, apise, retour nango ayoki na salon neti télévision ezoloba, azoka neti bato moko bazoloba. Mwasi azokita na escalier mpo ya kokanga télévision na se, or ke ezalaki télévision te, or ke ezalaki papa na biso wana. Nayebisi yo, mutakala na escalier, azo invoke mwasi. Amona mama na lumière ya dégâts. Tala kaka, mona mobali bongo asali nanu crise, apike nanu crise. Mobali asutuki, alati bilamba, ake amati likolo, ake kolata bilamba nde aye kozwa mobali mwasi na ye. Lokola baza bango bato ya mbongo, ambulance eyaki wana, hôpital mpe eyaki wana. Mwasi aye kozonga na nsima e mwasi avandisi mobali na ye. Oyo ngai namonaki, naza besoin expliquer ngai réellement eza nini, eza ndoto to eza nini? Mobali alobi: 1 plus 1 égale 1. Ngai nabali yo, na honore yo, nasepelisi famille na yo, oza mwana ya camarade ya mama na nga, mais yebaki ntango oza na ngai, makambo wana ozosala nde esalaka ke ngai na yo tovivre. Nayebisi bino, ndeko mwasi aleli. Ndeko mwasi, liloba nde liboso abaki: "Ah, mama na nga ateki ngai, mama na nga ateki ngai, mama na nga abomisi ngai." Ndeko mwasi azoyeba te asala nini. Alliance na loboko, oui, asambelaka, mais aza en face ya diabulu oyo mpena akuti mutakala na 1 heure moins 5, soki 3 heures moins 5. Mais réponse ya garçon wana: 1 plus 1 égale 1. Ya Gautier Business, nayebi ke oza mpe mwa liloba, ozalaka mpe na liloba ya Nzambe, oza moto osambelaka. Komona makambo ya bongo sur le plan spirituel, est ce que mwana mwasi akocontinue kovivre na mwana mobali wana oyo babalisi ye, mama na mama babalisi, babalisani bana na bango? Nga alingi na nazonga nano mwa moke nsima, so opermettre nga, mpo eza likambo ya baboti nde baarrange libala. Na ntango ya kala, baarrangement oyo ezalaki nango, mais ezalaki ndenge, c'est-à-dire que famille ya mobali baotala mwasi, bandi kolandela ye pendant un temps, comportement na ye, ti basololi baye na famille ya mwasi: "Tala, biso mwana na bino tomoni bo." Famille ya mwasi mpe, ntango bayoki, babandi kolandela mobali. Balandela mobali na sens, balandela mobali: est ce que akendaka bilanga? C'est un courageux, mpo mwana mosu akufa nzala ata akendaka bilanga. Baolandela bamakambo wana nyonso tu, est ce que aza na, est ce que atravaillaka? Ozo comprendre? Côté epe ya famille ya mwasi, ta bandolandela mwana wana, bazolandela: est ce que aza mwasi ya botosi? Est ce que ayebi mambo coutume malamu? Est ce que aza mwasi ya mosala? Au-delà ya mobali kokende bilanga, ye mpe akendaka bilanga. Balandela bamakambo wana tu, ozo comprendre? C'est à dire que eloko emakaki mwa moke yango wana, ntango baye bapropose bilo, mpo mobali alingaki mwasi te, esali ezali kwa mwa cope entre baparents. Il fallait mpe famille ya mwasi balandela mpe mobali. Yango tozoba toujours awa, confiance eza koexclure contrôle te. Et puis mama na bango azalaka na mama na ye, ayebani na mama ne, me ayebani na mwana mobali. Ayebani na mwana mobali te. Fallait que me balandela vie ya mwana mobali wana aza ndenge nini. Bos ere mose ezalaka mwa mpe difficile, mpo bato na soloka na boye, mpo timbele eza mwa mpasi. Bazalaka mwa bato moko bo très caché, mwa koseka mingi, mwa kokaba trop. Mais na se ya kokaba wana, asala bato baaventure. Na se koseka trop de gentillesse ya lokuta wana, abasalaka bino baaventure. Ezalaka un peu difficile oyeba ye d'emblée boye, mais soki tolandi mpena na bozindo, ndenge tolandi ye na miso ya boye, na miso ya molimo, finalement totimbela bango kaka. Évidemment, réponse ya mobali eza bien, eza naturellement 1 plus 1 égale 1. Titi wana akosi te, ngano tokomi déjà mutu moko. Et puis déjà 1 plus 1 esi esalema, salema, salema. Basi basangisi nzoto. Soki baloba déjà ke soki osangisi nzoto na ndoki, na mwasi ya ndumba, na moto aza na baesprit, bokaboli baesprit wana te. Bokaboli makambo nyonso to mabe wana. Et puis mwasi wana déjà bambongo wana aliaka aliaka yango. Et puis mobala bakisela ya bino eke nde toza sous contrôle ya makambo nyonso to ya molimo na nga. Voilà, aza déjà contrôlé. Bon, tosuka nano na kobake oyo apesi wana eza ya solo, basi babalani, donc yebaki okolongwa wa te, eza langage ya mobali. Omoni nde ozali awa, okobima te mpo ngai na oyo tosalaka eloko moko. Donc spirituellement ye na mwasi basalaka eloko moko, mais Nzambe kande na ngolu na ye, lokola mwasi kaka asambelaka nde asepele quand même afaire voir mwasi wana. Omoni place ozali ndenge ezaleli, voilà. Voilà, merci beaucoup. J'espère que wana ezalaki contribution ya Gauthier. Ya Gauthier nani Neftali oki ya Gauthier nde alobi 1 plus 1 égale 1. Mobali azongiseli vraie réponse. Na yo mwasi obali mobali nzoka aza moto na soloka, aza diabulu kadia mpemba, oyo kokute mutakala na 3h moins 5 na escalier azo invoquer. Yebisa biso. En tout cas, 1 plus 1 égale 1 toboyi te. Mais faut koyeba que fallait mwasi mpe andima biloko ya banda kosala wana. Fallait yebisa mwasi bien avant, mpo toki oloba, toki condamner baparent te ke eza mpo papa na mama bakutanisaki bango, mama akangaki na makasi te, baki kotia na libala nde ezalaki na ntango ya kala. Basalelaki ye choix, oui, mais baforsaki ye te akota kuna. Donc ntango baforsaki ye te, mobali mpe efale azalaki obligé ya koyebisa mwasi na ye vérité, ya koyebisa mwasi na mwa nde nazawa. En tout cas ngai nzela na ngai ezalaka boye boye boye, mpo faut bobalana, faut bovanda, boyebana bizaleli. Ata eza baparent bato balobaki na bino, ata baparent bato basangisi bino, mais bino mibale faut bozwa mwa ntango ya koloba. Est ce que na ntango wana nyonso tu ezalaka? Loba baparent oyo baza na lokoso ya kolia mbongo ya libala to azomona soni bana baningi bazobala, yanga avandi nde azoboya kovandisa bana, ayeba eloni ezoleka. Mais mwana yo moko loba mpe so oza na soni te, so olekeli no aire te, mpo so deja olekeli aire, okoma omona namela nyonso. Donc ntango amoni mobali aye wana alingi abala ye, nde andimi ke abala nga kaka, mpo deja ntan na nga deja eleki yango. Amoni kuta ata ntan ya kotuna te soki mobali asalaka nini, soki mobali azalaka na biloko nini. Et puis mobali mpe na ngambu na ye azalaki moto ya koyebisa mwasi ne vérité, mpo eza na bacouple oyo endima mobali azalaka ne babiloko na ye wana ya mosusu, ye moko mpe asute na yango. Papa, tout est possible, bazali. Ah bon? Oui, bazali, basala yango. Bayoka na bango bongo, bakoki mpe koinitier na bana na bango, bamona epai na bango eza normal. Eza na baeglise na bango bakendaka, bayebi na église na biso boye nde esalamaka. Fallait mobali nde aloba na mwasi. Soki mwasi aza d'accord te, bango moko, bango baye balingai bayeba eloni, balingai basolola mpo soit barompre ou soit baluka solution na problème oyo baza na bango. Kobala mutu na miso ya leta to na miso ya Nzambe, kobala mutu na leta to na miso ya Nzambe eza kosomba mutu te. Yebaki nde obali na miso ya leta wana, aza mpe moto ya leta malgré lo. Fallait ayebisa mwasi na ye. Mwasi balinga bavanda, basololi bango mibale. Eza te par surprise boyo nde oyebisanga ke 1 plus 1 égale 1, lokola déjà obalaki ngo, oki osombi nga na boutique. Donc mwana popiko wana mwasi asurprenaki ye. Eza te ke abande kosala yango, abengi mwasi, non. Mwasi ayaki par surprise, akutani eloko wana. Donc mobali abomba, ezalaki secret mobali. Nzoka nde mobali, donc mobali abombaki secret wana. Mpona nini? Mpona peut-être ayebaki likambo moko eza mabe, mo ayebisa mwasi ne eza te, eza te. Sikoyo akeyebisa ke 1 plus 1 égale 1, eza en sens te, eza en sens te. Voilà, bandeko boolanda biso, bozoyoka lisolo tobeti oyo ya mwana mwasi abali mwana mobali moko ya kadia mpemba likolo ya kobalisa bibalisa baliso bafamille na biso. Ya goti, oyoki intervention ya Neftali Ndaya, okoki kobakisa nini to okoki kolongola nini na Neftali ndenge alobi? Neftali alobi mobali asali mabe. Bino mibali, ntango osali bongo, efali oyebisa mwasi no avant, oavertir ye te, esali. Te, bon, au départ akoka na koavertir ye te. Fallait nana atala esprit ya momi, atala, ateste ndenge balobaka, acheke ye. Sikoyo lokola surprendre, ayebi se vérité ti 1 plus 1 eza égal à 1. Mwasi sikoyo asala nini? Mwasi akontinue kaka, kokontinue libala ne aboya yango ndenge nini? Mpo jo wana soki ezalaki ya koboma ye, alingaka lia ye banda kala. Abomi ye te, ayebisi mpe bien. Omoni neti alia ngano, tokomi mutu moko, tosala eloko moko spirituellement. Oyo ngai nasalaka, yo mpo osalaka yango na ndenge moko bomi na basystématique. Déjà momi mpe akotaka déjà na baesprit, déjà momi aliaka bambongo ya baesprit yango. Ayebisi lokola mpo omoni boye eza kaka bien, to continue na biso kaka rythme na biso, mpo oliaka yango, olalelaka nango, osepelaka nango, ovoyageaka nango, makambo tu, famille mpe baliaka yango. Ngai nango keme mosiko mpe ntango nafai na babulebola. Famille ya mwasi, soit papa to mama, ayebaki makambo oyo. Ah bon? Ngai nake nango mwa mosika. Bon, bango bayebi makambo, baexpose mwana bango bongo. Tala makambo mokili ekomi misiki. Noko na bango moto abalisaki mwana, lobe ezala noko, lobe ezala noko moto abalisaki mwana, amoni: ah, ndeko na nga déjà kufa, nalia na nga mbongo, ata garçon aza na badésordre na ye, mais akende kaka. Mais soki eza papa nde na mama na ye, soki moko na bango ayebi eloko wana, jamais okendima mwana akende bongo. Papa, ata mwana yango alekeli yo aire, ata kuta akomi Barcelone na kati ya ndako na yo, oki ondima eloko wana te. Papa na mama bayebi na bango systématique. Mpo makambo esimba, esengi ke papa faut dévierger mwana na ya mwasi. Mama ayebi mpe, mama andimi na ye, asali semblant neti ayebi te. Papa mpe na neti baparent, mpo systématique epesa makambo epesa, esengi basengi il faut adada mosone mwana. Sikoyo mwana yango faut azala vierge. Papa bano apapuli mwana ko. Baboti ya la fille. Na mosika, baboti ya la fille bateki mwana na bango, bayebaki ke sika mwana ake kuna, ekozala bongo. Mais aoda ye na ye te, aoda ye na ye. Natuna mwa mutuna ya Gautier mpo na lisolo toloba baparent. Mpo na mbongo, lisolo na betio, mambo papa na mama bayebi na bango, mais papa faut asala mwana mpo na mbongo kati. Bisengo ya mokili. Bisengo ya mokili oyo ezomema bato na bamakambo ebele ebele. Ya Gautier, motuna nga ezali: est ce que kosalela mwana choix aleti ere oyo na 21e siècle oyo eza bien to eza mabe? On peut proposer na mwana, mais koimpose ete omoni neti topesa neti ka mobu, tokoloba neti ke nga na omona mwana na nga na mwa mibale misato mo bayaka bambulema bambulema, ma mosusu na mwa liso ya mosika naolandela bango. Mais mwana na nga bonde, me natala oyo na oyo na oyo, mwana oyo ozosala malamu te. Moi je propose, hein, mpona moko, mais na ngai na propose oyo, tala nanu oyo namoni mpona oyo ozo comprendre. Ezalaka nango omona mpe mosusu bagarçon mosusu, ezala baparent mosusu bakoya: mwana na biso vraiment asepela na mwana bino. Ouais, c'est vrai, baparent mpe bakoki kolandela bapropose, mais koimpose mwana makambo ya bolingo, tala, mama, bolingo ye mambo ya vie, libala eza makambo ya vie oyo tokutanaka nango. Tala, nazali libanda mwa ntango moke kaka, nazali libanda, baréalité mosusu, mais oyo na kati mpe nakutani na baréalité mosusu oyo tokutana nango kuna. Soki déjà lokola nga moko mutu nandimaki, j'assume. Mais sikoyo ntango bino boimpose ngai, bomoteki, bobomi nga double. Voilà, merci beaucoup. Neftali, eza mabe to malamu kosalela mwana choix? En tout cas, eza mabe kosalela mwana choix. Bonheur to malheur akutana na ndako wana, eza parent te moto akutango, eza parent te moto akutana yango. Donc faut ye moko asala choix na ye ntango akei, mpo ezala te lobi ke: ah, omoni choix mama asalelaki nga, to papa asalelaki nga, to oncle asalelaki nga. Donc faut mwana ye moko place azali amilobelake: fardeau na omema lelo eza oyo nga moko nalukaki. Donc ya bongo mpe azala na soni ya kobanda kokende kobeta ata lisolo soki babebai na mobali, akoluka mama ne: mama, mo mobali yango asali nga bo, mama, mo mobali yango azongisi nga bo. Mais so ezaki mama moto asaleli, abandaka: mama, omoni mobali olukelaki ngai makambo asali, to papa, omoni mobali olukelaki nga makambo asali wana. Sikoyo ata mobali asali ya malamu te moke, et puis na place ya bongo bolingo ezalaka te. Donc aozala na place moko, azovanda kaka mpona mpo bamonaki abala, mpo baboti nde bayebanaka. To mpo papa alobaki. Donc yango wana avandi place wana. Mais na ye moko, soki azwi mobali oyo mpenza motema na elingi yango kaka ke mwasi asali infidélité, abimi, akei na ye na mobali wana, soki akimi na ye, ndeko akeluka bolingo na ye, bino baparent bakomi koloba: abalaka mpenza, mais tala asali infidélité. Or eza mpo bino moko bato bopusaki ye na eloko oyo alingi te. Voilà, tokoma kokende na suka, mais tima tokoma kokende na suka. Voilà, toshite na sujet na biso ya lelo, eza sujet moko ya pasi. Baparent, botalaka bana na bino, bozopesa moto abala, opesa epa nani? Neti mwana mwasi oyo bapesi epa kadia mpemba, ndoki, sorcier, tobenge na baminoko nyonso na solodiongo eki portugais babengaki nani? Rushu. Rushu, soki rushu, rushu. Donc ndoki ya Gautier, okoki kopesa mwana mwasi oyo mwa likanisi nini, oyo akangi mobali na 3 heures na escalier, azoinvoke, et puis réponse na omoni réponse moko ya moto aza l'aise: 1 plus 1 égale 1, parce na bali oyo c'est fini, mama no moto ayaki na yo. Ya liboso, nakenda mbangu mbangu, na kolobaki bolibala, ndako ya libala eza lokola université, cité univers. C'est que mona université okuta bafaculté nyonso: droit, médecine, psychologie, commerce. Donc osangisi makambo ebele kuna na kati. Soki eza monde oyo bakoki koimpose motu te, mpo oyo moto akuta nango multitude ya makambo. Diversité makambo akutana yango kuna. Soki ye moko akendeki na volonté na ye, akobunda, akobunda ti akolonga. Mais soki boimpose yaka, boimpose mwana na faculté, mwana yo fosalaka médecine, ntango akokende kuna akokita kimi na ye. Mais soki ye moko akende na volonté na ye, omona lelo akoko échouer abi te, ngai nalinga naza médecin, ekosimba kaka. Donc par là yo ozocondamner baboti ndenge. Na bayana na kocondamner baboti ndenge bacondamnelaki ye. Mais lokola aza déjà na kati ke lisolo ezalaki olobaka, aza moto ya losambo, abundaka na losambo, abundaka na losambo, amibundela ndenge balobi kaka: "Résister au diable, résister au diable, il fuira loin de vous." Ngai nalobi kaka arésister kaka na diable wana, abiki akima nano te, arésister nde na kidiabulu wana, sukasuka kolonga yango kaka, mpo Nzambe azali na ye. Voilà, bambote na wana banani? Ah, mbote napesi petite sœur propre na Londres, aleki na ngai Tali ya Disembo, vraiment pene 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 côté ba Hervé Aurore le Majestique, l'artiste azalaka na baLondres wana. Eloko na mingimingi na bana Londres quoi. Iget Kamanzi na Canada, napesi mbote na moto na Nzambe Dode Mavumisa, une bouche de moins na ndako na biso quoi, une assiette de moins, matela kala te tootumba. Merci ebele ebele. Napesi mbote na yanga mwana Doria Masenge de la Française, porte-toi bien, papa t'aime beaucoup. Et puis pesi mbote na Lydia Wechi. Voilà, bocontinue kos'abonner na Congo Check Check, bocontinue kozala na biso elongo, bocontinue kocommenter baémission oyo. Esika tosali malamu te, bokomelaka biso, mpo tolingi tos'amélioraka toujours quoi. Mbote ebele na le boss Sibo Mutombo. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Neftali, liloba na yo ya bokabwani, mpo ngonga esi epusani. Liloba nga bokabwani, sœur na biso akemona basali ya Nzambe. Soki aza chrétienne, akozwa solution na problème na ye. Nde ya suka nakoka koloba yango wana. Mais bambote na ngai, napesi mbote mingi na Leticia, Leticia camarade depuis Goma, opi otiki nga, mais naoya kobanga te. Napesi mbote na Plasma, Plasma ya monene. Napesi mbote na Darwin Love. Napesi mbote na nga na mama Ester Tendresse. Napesi mbote na nga na Jeannette Muzinga, Persévérance Solola. Tosolobeli, tosepeli mingi. Bino mpe mbote place bozali, bobosaka kos'abonner na Check Check te. Toza wana mpona bino, mpona komemela bino oyo bino bolingaka koyoka. Merci. Voilà, tokomi na suka. Tozalaki bien na sujet oyo, lisolo oyo ya mwana mwasi abali moto na soloka, moto na kindoki, moto oyo ya misala mabe. Lelo azolela baparent na ye batie ye na erreur, surtout mama na ye atie ye na erreur. Ye nde moto aponelaki ye mwana ya camarade na ye oyo ake kokutana ne na escalier na 3 heures du matin, azokita, akanisaki TV ezoloba oke mobali azoinvoquer. Et puis liloba na ye ezali 1 plus 1 égale 1. Oza na sous contrôle ya makambo oyo, okokima te, okovivre na ngai vie na yo mobimba, mpo nasalaka mosala oyo mituka ozotambola nango Dubai, okendaka, makambo to okoma kosala eza grâce ya monde ya molili oyo ngai nazali. Bocommenter, bopesa mwana mwasi ya likanisi. Oui, ndeko na biso alobi aluka basali na Nzambe. Ya Gautier mpe alobi 1 plus 1 égale 1. Mobali alobi vraie réponse. Donc tokomi na suka. Napesi merci na Meti Timo, azalaki na nsima caméra. Et puis napesi mbote na boss Sibu Mutombo, na baabonnés nyonso. Bocontinue toujours kolanda Check Check TV, yango nde makambo. Et puis masolo ya malamu ezoya nde bakoto oyo. Soki bazobundisa yango, bayebi ke koto oyo tozobeta makambo pene eza na nzela. Merci, tokutana na émission koya. Bye. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo, Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.